Shalom, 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 peuple de Dieu, mes frères et sœurs, mes bien-aimés dans les Seigneurs. Mbote, bandeko nangai, bana papa nangai. Vraiment, nazan esengo ya komona bino lisusu lelo, ya partager na bino lelo. Message oyo kitoko na eli bino lelo. Bandeko nanga révélation moko ya monene, oyo kosala biso malamu. Vraiment, nazali na kotika moment oyo na maboko ya Nzambe. Nous remercions les Seigneurs. Oya pesi biso lelo pema na bomoi oya bateli biso na mabenyo soto mona kite vraiment totiki moment oyo na maboko na ye je laisse vraiment ba bien aimé nanga nyonso bakolanda message oyo na maboko ya Nzambe bozala vraiment sous protection divine ya Jésus-Christ de Nazareth abanda na biso pe asilisa na biso message oyo na protéger vraiment mutu nyonso oyo kolanda message oyo esika message oyo ekokuta ye azala vraiment na kimia na Yesu Kristo ekuta ye vraiment na tiki moment oyo na maboko ya Nzambe na remercier bandeko nyonso tout na kombo na Yesu Kristo nous disons tous gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth amen. Bandeko na ngai na sepeli komona bino lisusu na mokolo ya lelo na après-midi ya lelo to bandi mois de mars Nzambe asali biso ngolu to koti mois oyo mwana Nzambe oyo vraiment atambolaka vraiment selon l'esprit de Dieu ezali pe mois moko prophétique puisque ezali mois ya mars ezali 3e mois ya année. Donc, comme ils ont 3e mois à année, on a sambeli pour na bandeko na ngai pour toyebi le chiffre 3 ezali chiffre ya résurrection. Donc, nyonso elala ki na bomo ina yondeko kotala ngai na kombo na Yesu Kristu et c'est quoi? Donc, nazali ko sambela pour na bandeko nyonso bazali kotala nga na moment oyo que Nzambe ya lola Jésus-Christ de Nazareth oya c'est quoi qui après 3 jours a sekusa nyonso o elala ki na bomo ina ye a ressuscité nyonso o elala ki nyonso ezaki négatif et comme positif au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Donc bandeko nanga lelo na ye na message moko ya vraiment ya délicat eza message moko délicat eza malheureusement makambo oyo tozokutana nango na mokili oyo Nzambe atindaki biso ezalaki malheureusement volonté ya Nzambe te eleka ndenge eza kolekela biso lelo na mokili mezali makambo oyo tovivaka chaque jour makambo kutu eza sujet moko vraiment ya monene oyo bana Nzambe fo bayeba likambo oyo vraiment bien bakoka kososola yango bayeba différence ya makambo oyo tozoloba lelo. Lelo toroba likambo ya mbongo mais tozali ezali bit na biso te normalement biso bana Nzambe ya ko tala makambo ya mbongo ya ko solola makambo ya mbongo mais malheureusement Nzambe na biso ayebi ke na mokili oyo tozali oyo tovandi lelo il faut tosalela mbongo malgré ezalaki volonté ya Nzambe te. C'est pourquoi nalingi bandeko nanga ba bien-aimé bolandanga vraiment na bokebi nyonso bo senga discernement à chaque fois que avant bolandanga message po bokoka ko comprendre pour confusion ezalate confusion ezalate na mitema confusion ezalate na message pour comprendre un message bien. C'est pourquoi nous allons d'abord aller dans la parole de Dieu pour te comprendre différence ya makambo tozoloba to comprendre différence ya Nzambe na biso na différence ya mbongo parce qu'il y a une très grande différence mais différence on a photo koka ko sosola yango to comprendre yango parce que ici place oyo biso toza sikoyo bandeko nanga na chaîne oh c'est 100% Jésus-Christ de Nazareth. 100% Jésus-Christ de Nazareth. Ah, lisolo mususu ezate, Nzambe mususu azate tozana Nzambe moko, Jésus-Christ de Nazareth. Voilà pourquoi, avant tout, na kota na message oyo Nzambe moko apesi ngai, meminga ko laksanga makambo o pona na mimana bana na ye, avant to kota kuna na kopesa bino liloba ya Nzambe, oyo Nzambe apesi biso bana ne poto comprendre différence na ye na mbongo. Pourquoi? Parce que Nzambe aza ko définir mbongo comme un maître. Mbongo ezali maître. Mbongo ezali esprit. Ezali maître mobimba. Pourquoi? Nous allons partir dans les Écritures, dans le livre ya Matthieu. Matthieu 6, na verset tozwakaka verset 25 ou 24. Matthieu 6, 24. La parole de Dieu nous dit ceci. Je lis la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ.
Nul ne peut servir deux maîtres, car où il haïra l'un, il aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Amen. Donc, pour nini nzambe alobi na biso tokoki ko servir deux maîtres te. Alobi tokoki ko servir ye na Mammon te. Pourquoi? Parce que Mammon ezali maître. Mammon eza esprit. Mammon de mbongo. Mbongo o to salelaka na mokili. Bandeko na nga zalaka na kombo. Kombo na ye Mammon. Mammon nde mbongo. Mbongo eza donc molimo. Soki nzamba bengi ye maître. Donc azali mutu. Donc azali molimo. Aza mutu mobimba. Donc l'argent, pour être clair, mais bien aimé dans le Seigneur, ezali diable. Pour définir mbongo bien ezali diable. Mais comment bisoba na nzambe to koma ko se servir na diable? To koma ko simba mbongo eza mokili mute sala bongo ezalaki volonté ya nzambe te. C'est pourquoi bandeko nanga na ko senga bino botanga verset au banda 24 boki tatati na 30 ou ti na 34. Pour comprendre idée nini oyo nzambe na biso azalaki nango au départ. Nzambe na biso idée na ezalaki alesa biso lokola bandeke alobi na biso na liloba na ye. Soko continuer na verset oyo nzamba yebisi biso ndeke kutu alona kate maliaka ebongo ngai naza na bana na ngai o nga na kela na kopimela bino pona nini bokosenga nga lipa na pesa bino libanga. Bo s'inquiéter na nini bokolia na nini bokolata. Ça c'était l'idée de notre Dieu. Idée ya nzambe na biso ezalaki apesa biso nyonso alobi bokovanda na bandako bosombi te bokolia misuni oyo bosombi te akopambola biso na eloko nyonso me mokili ekotisa mbongo pe nga na koya na mateya mosusu nzambe alakisi nga gravité ya mbongo badega mbongo esala po mbongo ezali molimo. Siko bandeko nanga na nga to comprendre to ça la différence entre mbongo na nzambe na biso. Po bandeko o ba yebi na nte ba comprendre que mbongo eza molimo, mbongo eza diable, mbongo eza esprit. Donc ceux qui fukameli mbongo, fukameli diable, o se prosterner. Ndenge diable alobaki na Jésus-Christ a se prosterner devant ye, akopesa ye nyonso ya mokili. Soki agumbameli alobi soki ofukameli nga na kopesa o nyonso ozomoneza ya ngai. Et pourtant le diable n'a rien créé. Diable a créé eloko te bandeko nanga. Il n'a rien créé. Siko tozo kota na message oyo nzambe apesinga vision oyo nzambe apesinga pona ko définir mbongo ezali nini pona ko faire comprendre biso bandeko. Nzambe alakisi ngai na vision ameminga esika moko ko expliquer ngai. Pona nini expliquer nga makambo po makambo ezo sala pasi na ba vie. Mbongo wana ezo manipuler ba vie ebele. Ezo manipuler et pandi ebele. Mbongo esali ba dégâts ya ebele bandeko. Na kozonga na mateya wana na sana ngo peut-être 3 ou 4 oyo nga moko ndeko na bino na vivre témoignage na ngai moko na makambo o na sujet oyo. Toyebi yango ba dégâts nini mbongo zo sala lelo na mokili. Donc nzamba ameminga ko laksange sika moko mutu moko azo solola. Ameminga esika mona moni mutu moko azo solola mutu moko ya normal azo solola. Mais mutu azo solola nae azo solola mutu moko mukuse. Mutu moko mukuse donc pygmée. Mwana mutu azo solola aza mwana mukete, aza bébé te tu sais voir que aza mukolo me ya ne. Ya mukuse bandeko nga na yebaki nete tina ya nete nga na yebike ba ne bazaka na mokili batu mususu bazaka ba ne tozaka na bango na communauté na biso na yebike ne eza mutu mais ne na molimo bandeko za eloko mususu bandeko bo s'inquiéter te soki message o esilite na kosala lisusu deuxième vidéo pour bo comprendre malamu. Sikoyo nzamba meminga esika na moni bato na mibale bazo solola. Mutu moko azo solola na ne moko. Après l'air basisi ko solola bakabwani. Nzamba meminga ko laksanga ti esika mutu wana akendeki, mutu ya normal, ya taille normal. Mutu wana komi na place moko boye na ndako moko boye. Aye akuti mutu moko na lopango moko boye. Mutango abengi mutango azaki na ndako na ye abimi. Tango mutango abimi na ndako na ye bakomi ko solola.
na mutuana. Au bout de 2 minutes, baza ya solo la batelemi ya bimi nanda kune mutuana ye o aza so na mutuana mukuse. Tant bazo solo la au bout de quelques minutes ko swana est éclaté. Ko swana e bandi makasi. Babandi ko swana baswani na se ya ko swana wana ko swana elekaki makasi. Na moni bato ya mikuse o mutuana za ko sola na bango. Baye n'était pas na nombre à combien baye bakoti ba faufile na kati na bango bakoti na kati ya ndako ya mutu wana donc bakoti na kati ya ndako ya mutu wana na misu na ngai ya molimo nzambe afungoli nga misu ya molimo komona na kati ya ndako wana tangu mutu bato wana mikuse bakoti na kati ya ndako wana bandeko na ngai botu na nini basali bake kozwa mbongo ya mutu wana bazwi mbongo ya mutu wana babimi nango bakimi nango babimi na mbongo bakimi sans mutuana se rendre compte ye azoswa na makasi donc azomona te na nde batwana baye bakoti ya mikuse bayibi mbongo wana bazwi mbongo bake nango me bandeko na nga nzamba fungoli nga misu komona ke mbongo batwana bayibi mbongo wana ebungi ekei te physiquement matériellement ekei te mais eloko nini esalami bandeko na nga batwana bamemi mbongo wana na molimo bamemi mbongo na esprit. C'est ce que je voulais vous dire, mes frères et sœurs. Ba memi mbongo wana na esprit ba kenango. Ko swana wana esili mutu wana akei. Nzamba bandi ko yebisanga. Omoni seno esalami. Bande ko nanga yango na ngina expliquer bino lelo likambo boyeba yango. Seno wana esalamaki bande ko na ko expliquer bino sikoyo. Ndeko nango zaka na mbongo yebaka te nde mbongo no ebungaka. Oza na mbongo simbi yango mbongo après quelque temps il disparaître. Oza na mbongo zosala nango makambo mbongo elimwe. Oza na mbongo salaka nango eloko te. Faut ça tant kaka ou bien tango ko zwango kaka makambo nde lere ko ya. Likambo moko ko sala ma yo senga ka mbongo wana fwe kende. Bat musu ba pesa bango tu ba sujet moko ya délicat. Donc ezela ka mbongo ya. To mwana moko abela kaka l'air mbongo yaka. To likambo moko sala maka kaka l'air mbongo no wana ekotaka. Osala kapenza musala ya tango mususu ya pasi ndeko me mbongo na yo liaka te bandeko mbongo une de façon pona sana ba façon mususu o nzamba lakinga na nga moko na vivre bandeko o ezaka une de façon nzamba lakisa kinga po bana na yeba po nzambe na biso yebi ke to salela mbongo po to nyoka mapona mbongo te et puis to pesa occasion te eloko nini esalamaki bandeko nzamba a expliquer nga ke mutu wana o yakendeki koluka koswana eza batu oyo bandeko nanga bayaka na koswana na vie na biso bandeko koswana mususu o tomonaka mutu moko azolukelo ba problème na vie mutu moko azoswanisa ozoyeba problème ozoyeba tina te o comprenaka mutu wana te ya lukaka yo na ba problème ya lukaka yo na koswana ndeko nanga alukaka yo na koswana ta lukaka eloko alukaka nzela. Donc oswana wana o mutu wana saki jour wana ezaki porte d'entrée fungolaki akoti saki ba démon na ndako na ye il fallait pas aswana na mutu wana il fallait pas à répondre mutu wana mais comme azangaki discernement comme azangaki molimo na nzambe afungolaki koswana makasi aleki kutuna mutu yaki koswanisa ye bandeko conséquence nango yango wana fungolaki porte mbongo musu tobungisaka ngo na ndenge wana mutama be ndoki akoya koluka yo na koswana akoya koluka yo na ba problème po yo fungola porte po na yebisi bino bandeko nanga ke diable ndoki nyonso ya mokili azana droit ya kokota na vie na yo te soki yo fungoli porte te bandeko diable alukaka moyen ya kokota fo pesa ye permission fo yo moko fungola po na miso ya nzambe na biso diable afundaka biso fo azala na raison fo pesa ye raison. Tangu mutu wana ki koluka koswana bongo ndeko wana pesaki occasion akotisi diable akotisi ba démon ne wana bango nde ba missionnaire bango nde basalaka misala monde à ténèbres nzamba la kisinga ba démon wana bazana 4 coins ya monde bandeko nanga na koyana mateya wana ngai nzambe asalinga ngolu ya kolakisanga makambo wana na yebi yango lelo yango na yeko partager na bino lelo bandeko boyeba ndenge ba détruisaka biso na ba démon wana ya mikuse ngana sina mona bango bandeko ba bebisa musala nanga nzamba la kisanga yango baza ba missionnaire ya diable ya monde à ténèbres bazaka mikuse soko lotaka babata mikuse bana bango bana te fo sosola ndeko nanga. Alors
mutu wana pesi bango occasion ya kofungola koswana po bato wana bakota na vie na ye bayiba mbongo bazwa ye mbongo wana sikoyo bandeko na ngai eloko nini esalami bokoloba wi mbongo wana ezali po mbongo wana etikalaki c'est ça le problème yo ozomona mbongo na misu ndeko wana leka akei koswana esili akei amoni mbongo na ye ti amoni mbongo place atikaki yango mais ezalaki su mbongo te l'argent était parti spirituellement l'argent avait disparu mbongo ekendeki na mupepe yango wana mbongo nyonso tu oyo osimbaka ekendaka na mupepe yango wana mbongo yo osimba kosalela komonelaka pasi oliaka yango te mpo na nini mpo demona une fois bakoti na vie na oyo basinstalle baza na mingi oyo basalaka baza na badomaine ebele ya malheur nyonso ya bomoi na biso bana nzambe baatakaka mariage baatakaka kobota baatakaka kobala baatakaka santé et baatakaka bafinance bademon wana ya mikusi baza na 4 coins ya monde nzambe amemanga kolakisa ngai na kozonga na mateya wana ya bademon wana na mingi oyo basalaka mabe na bomoi na biso bana ya nzambe. C'est pourquoi bandeko nanga nalingaki lelo bososola eloko message na nango ya important ezali ya koboya kofungola ka ba porte ya o comprendre lelo pourquoi yo simba ka mbongo te ya o comprendre lelo pourquoi ba malheur yela ko kaka soko zumbongo pourquoi ba malheur yela ka yo po nzambe na biso alobi okolia na mutoki na yo tango kende ki osalaki il fallait sikoyo jouir na mbongo wana yango nzambe azui peine nzambe na biso ya kolakisa biso makambu oyo nini esalamaka eloko nini bombami oyo simbaka mbongo na yote eza porte oyo yo fungolaki eza bakoswana oyo occasiona eza makambo ebele na kati po ba profitaka même na orgueil esprit ya orgueil epesaka monguna pouvoir ya koya ko s'installer na vie na yo po orgueil eza molimo yango nzambe alobaki l'orgueil précède la chute yango wana soko za orgueil bakozwa omenaka vie moko ya orgueil so totali bien batebele na vie bandeko nanga azaki na ba esprit moko ya ba orgueil ba musu bazali soki azana na moyen koleka muninga ako maltraiter muninga wana et dans les jours qui suivront na temps ndenge nzamba pesaka temps oromona yokoma na temps moko mutu na kokoma par terre ezali chute oyo e précédaki orgueil na ye précédaki chute na ye mais sans ayeba yango bandeko nanga message na yaki nango lelo po bo sosola toyeba kozala humble toyeba ko occasionner ko pesa diable kopesa ye accepter akota na vie na biso koyeba ko éviter makambu soko moni mutaswa ko luka wana bitumba ndeko nanga zala prudent zala vraiment prudent ko fungola porte wana te aye ozongisi ebongo akozonga na soni toyeba ko sambela soki ozali mutozo vivre makambu wana alors ndeko nanga tala sima zonga tala eloko nini salama eloko nini ovivaka makambu no ndenge nini salamaka tango simbaka mbongo ovivaka ndenge nini sosola na message onga na pesi ndeko nanga ekosunga yo mais tobosana teke nzambe na biso nde aza likolo ya nyonso maître na biso c'est Jésus-Christ de Nazareth botanga passage o na Matthieu 6:24 tomona ke mbongo ezali maître mobimba vraiment bandeko nanga na pesi bino merci je vous aime d'un amour de Dieu na lingi bino mingi bandeko nango botaninga pona mbala liboso bos hésiter te bos abonner poto kabolaka ba message na biso vraiment nzamba so pesa biso ba révélation oya minene na koya lisusu kalate na message ya munene soki nzamba pesi biso vraiment sali biso grâce tout à l'heure que vraiment la paix de Jésus-Christ soit avec vous pour partager vidéo aimons-nous les uns les autres que Dieu nous bénisse et moi je vous dis à la prochaine au revoir.